Ami fidèle internet, eh, kaka ndenge balobaka bambote kote bozali Paris, France, Bruxelles, partout oyo bozali oyo oh, humble serviteur na bino oncle mpe balobi lelo awa na Voice TV bamama balela makusa bapapa balela kolia. Naza pembeni ya mama na biso awa akoanime biso na elengi awa ya biloko oyo azoteka awa. Toza bongo na marché central na biso ya Gambela. Mama akose présenter mpe akopresente biso babiloko oyo ya makusa oyo esalaka bapapa to ya minene bapapa, papa kima papa kima bakote bakendaka wana bazalaka bapembe na mama. Mama, babengi na kombo nani? Mama Germaine Mayala. Mama nani? Germaine Mayala. Mama Germaine Mayala, ovandi wapi? Avandi na Bumbu. Mama Germaine avandi na Bumbu. Mama Germaine, awa na marché ya Gambela awa ozosala nini awa? Naza vendeur, nazoteka. Nazoteka mbinzo, mayebo, nakala, na vitoyo, mbika, wangila na madesu. Mama Germaine, omatisa volume 1 azosolola na mpo opesa pinch na émission. Mama Germaine, olobi otekaka ba différents biloko, obanda kopresente biso neti pusana mama, pusana mama, neti oyo kombo nango nini? Ndakala mungwa. Ndakala ya mungwa. Awa mama, mesa eza ya yo, yo nde présente biso biloko na mama. Ndakala ya malili, oyo ya malili ezanga mungwa. Oyo ezanga mungwa oyo. Ndakala ezanga mungwa. Oyo oyo ndakala ndakala mpenza, mais sikoyo eza ya mikie ya mikie. Oyo ndakala eza ya moyenne, oyo ndakala ya minene, oyo mpe ndakala ya minene. Awa mbi Yaka boye, yaka kaka boye mama, yaka kaka boye, lakisa ata na mosika. Awa mbinzo ya minene ya bangala, oyo mbinzo ya biso bakongo ya Bandundu, oyo makawa ya bitoyo, makawa ya bitoyo ya Lubumbashi, mbika ya bangala na mbika kuna ya biso bakongo na wangila ya biso bakongo na madesu kuna ya Goma. Ebongo awa oyo nini? Oyo mayebo, mayebo ya matoi ya Bandundu, mayebo matoi ya Bandundu opezalaka elengi mpona kolia. Bon, mama na biso, na basi ndenge otekaka awa, ndenge okenda kosomba biloko no wapi? Bambisi, bambisi osomba yango wapi? Neti ndakala oyo, ndakala bakala bito nasomba na Zigida. Mama yebo, bambinzo nasomba yango na Kingasani, na bambika na bawanga nyonso nasomba na Kingasani. Madesu wana nasombaka na Zigida, madesu ya Goma nasombaka na Zigida. Donc mama na biso, ere okendaka kosomba biloko wana wana, olamukaka ba heure nini po otala kaka ba okata pongi ba heure nini? Nga mpenza kataka pongi te, nalamuka mpenza, nalamuki 7 heures, 8 heures nde nabimi, nake kosomba biloko na ngai. Nasombi, esili, nakoma 10 heures. Soki namoni heure eleki, 11 heures, nakomi na mokota ndenge okutika déjà esi natandi. Donc mama na biso alamukaka 7 heures, ake asombi biloko, aye atandi. Mais mama, ere okenda kosomba biloko yana mwa batracasserie okutana yango, esi bayiba yo déjà, esi bayiba yo déjà mbongo? Ndenge okendaka kosomba biloko, esi bayiba yo déjà mbongo? Moto bakataka saki te, okutaka na bescro Kingasani, bamama babengaka Kingabwa, mais en tout cas balongaka te, balonga na yaya biso wana. Somi biloko nazomata na yaya biso wana, bakuta bamama bazosala kwa batubira, me bakomaka pe te nani mokolo moko te moto akatanga saki. Me nakutana nde bakingabwa, mama Kingabwa na jeune garçon, en tout cas bazwaka eloko te. Donc mama na biso, bosombaka yango en gros to na basaki? Soma na détail. Na détail ndenge ni? Explique biso na explique na balandi baza wana mpo bayoka. Neti oyo ezalaka 1 kilo, mais ngai nasombaka nanga demi. Oyo mpe ndakala oyo ezalaka 1 kilo, ezali nasombaka ba 1 kilo na mbongo ndenge soki nakokeli na pikulu wana. Soki nakoki mpe te, nasombaka mpe kaka demi. Oyo mpe ya malili nasombaka mpe kaka demi. Oyo ya moyenne oyo nasombaka demi. Oyo ya mwa minene nasombaka 1 kilo. Oyo so minene nasombaka kwa 1 kilo. Makambo nasombaka na ndenge ya bamesure, naka jet de 6, jet de 5, jet de 4, jet de 3, jet de 8 ezali, jet de 7 mpe ezali, ya moko moko mpe ezali nde tosombelaka. Balandi na biso ya Voice TV officiel, baoyo balela makusa, donc baoyo balela miam miam miam, baoyo balela kolia, donc bilengi nde ezala awa na marché central na biso ya Gambela. Bon, mama, liloba moko ezali mpona marché central ya zando. Bauti kokanga yango apparemment ya Gambela mpe balobi fo babongisa yango, mais babengana bato te, babongisa yango. Est ce que likanisi yana eza malamu? Likanisi wana eza malamu na ndenge ndenge zandu ezala propre, ezala saleté te, po so eza saleté, biso mpe bavendeur tokozwaka malade. Mais nde biso na Gambela, en tout cas nayebi te. Biso na kati awa bino namoni saleté eza te. Biso na kati awa saleté eza te. Bake libanda ya Éthiopie, biso na kati awa saleté eza te. Osalaka bokuti awa, tokombolaki déjà bamesa biso ntango baza te, mais eza na propriété epai biso mpenza. Awa saleté eza te na kati, na kati mpenza ya marché, esika mpe mpenza na saleté eza te. Nayebi te bakosa kokobima libanda ya saleté eza te, poto motema saleté eza te po tokombola. Biso mpe bano aleki bakombolaka biso ema tokoya biso moko tokukuli lisusu avant totala mpona marché central. En tout cas wana mpenza solo, po soto eza makasi, eza kuna saleté, kuta bafulu banzinzi raison bango ya kokanga marché. Liloba suka oyo okolancer na bato oyo bazotala o sikoyo, liloba suka eza nini oyo euti na kati ya motema na yo? Liloba suka na yo eza nini? Mpona bato batalaka tuka, nalobi E pardon mama, na kati te. Liloba ya suka na bajeune fille oyo basalaka eloko te, oyo bavandaka na ndako, na bajeune garçon oyo bayebi kodébrouiller te, message nini okolancer epa na bango, bafille oyo basengaka sengaka, na bajeune garçon oyo bakataka bato ya bakuluna kope yango? Nga mpe nabeta kayu na ngai yango, naza na micro, nazoleka kini mobimba mpo napesa bino bamessage, bomona ndenge makambo etambolaka. Message okopesa na bandeko na nga oyo bafasaka, bayebi kosala eloko? En tout cas mpona bano eleki mpo batambola tambolaka pamba, baya basi basala buzoba, po mikolo mpenza bana biso bakomi éveillé koluka ata sani atia na motu ya manga, ata ya avocat, ata ya mai. Mpona bana mibali so bazokataka biso basaki mpe bakoyi bakununa, baa bazoba, mpo mosala eza ebele ya kiporter. Biso mosusu bali batanga, mais ntango amonike misala eza te, bazomema biso biloko awa na bachariot na mutu. Ntango mosusu belaka kata are amemeli yo koli, aye nango ti na mesa, ofuti ye. Donc batika makambo wana, fo baluka mpenza ndenge baluka ya motoki na yo okozwa. Batika mosala ya koyiba, batika mosala ya kokununa, baluka ya motoki na bango, mpo Nzambe apesi bango makasi ya koluka, apesi bango maboko mibale, makolo mibale, fo baluka. Liloba naza nango yango wana, fo baluka. Namoni mama mpe alinga intervenir mpona bajeune fille, mpona mwa conseil oyo opesa bango ndenge bango basalaka awa. Mwa conseil esala bien. Conseil na ngai eza kaka mpona bajeune fille. Biso nde toza boye na bajeune garçon, tomoni kimandia eye makasi na Kisasa. Jeune fille azokomimona te ya koluka eza te, ok, fo balukaka mbongo na kini ezali. Zala kaka na makasi ya koluka nyonso yo kosala cope, nyonso kosala na kini, yebaka ekefuta nango. Donc yo nde ezala na makasi ya koluka. Botika nde kobotaka na mibali ya nganyo yango wana bozomona bazosundolaka bino. O mama moko ayaki komela ti abwaki mwana. Mama, zala na makasi ya koluka. Soki ozokoka koluka, okobokola mwa bana Nzambe azopesa yo. Bajeune garçon bakomi kaka batambusaka baaveugle, bakoka, bababa, mpo bazwaka mwa eloko bakende kokabolaka. Eza kitoko te ya bongo. Soki gouvernement ebongisa mwa quelque chose moko mpona bato wana, afin que bakoka kofandisa bango, mpo bajeune garçon mpe baluka tumbi likwanga na bango, eza te baprofitaka na nsima ya bato wana.